Zoa sikoyo japonais oyo ayoko kanga photo ayoko kanga photo nana tetsalanga na micro nana tinde ayo kanga photo alinga loba oui loba spasiba so хорошо привет скрызе привет okay bon satire sikoyo selanga zoni selanga micro ze pananga toza na émission sikoyo tala baye famille mobimba tedis lakisa bango bazo ya kokanga photo nana zo benga bango muntu muntu zo benga bango te ezani makambu muntu zo benga bango mwindu makambu tango zo benda bango place na komprenda ba musicien mso ko sabiso ba ba starte ngape na star ave di public muntu moyo okese moko ba kufa kinaya ngana ko ya te ngana osala makambu ya monde na lata ki drapo lelo kana lati t-shirt apamba lelo na lati t-shirt banda na ya ki mondial ba match nyoso na okota partout na zo tambola na lata ka drapo ya Congo yo fozo lata ka drapo ya Congo na nzoto ba varese ka ya Congo na nzoto pona nini Congo ye coupe du monde teme tozo pesa ngwe lengi na mboka where from po awa ka anglais na anglais where from o Congo where Congo Congo ba palpite bise muke muke to le kabe voilà siko pe na yeko comprendre loko moko ba photo ndeto mona ba musicien na biso ake place mo ba okangane ba photo ezala ka te po za star te eza po na star te eza po poso na eta mususu couleur ba monya ngote tande toza banda to lungwe na yokuna to kitina metro tito koma okangi kombe de photo na ba ata ba desi ave di public est-ce que yoko ozo ata onke oya sa le mission di boso ya ndako ya Poutine talanda kwa mkonza mboka yango papa laki sa bango malembe soto za ina kini kota jelem bevena mukamate ya kotia kutu kini kotia kutu kongote tia ba peyi nyoso ya afrique est-ce que yoko oya kosa le mission na liboso anda kwa mkonza mboka place to telemi jamais en aucun ba garde ne ba vandi ba zali oso comprendre donc oso nga ba afrique po ba so nga afrique wane kwa makama nzambe a touche mitema na bango na makolo siko muta bongo ebisa zonga en plus ba baxe bango li susu 10 décembre na kolia komela kolia ofele metro ofele na na, na konta mkonza mboka bis ofele donc en tout cas soki afrique a zongi na ba obaza awa na coupe du monde soki ba zongi seke nzamba touche mutema na bango soki nzamba touche mutema na bango te banoko baza banoko baza voilà babi te dise ave di public ouais kake beti seke ave di public e bandi ya mobala mande fois pembe Didier Masuki, Andy Chu, Nassi Desaron, Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi, Ezolandama, Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi, Ezolandama, Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi, Ezolandama, Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Nga na za kuye biso Tiko naga Kile ma tuki niko Kutala na biso Avi de public Tiko naga ko Kile ma tuki nde Pas kile lo niko Eza ne fin Pas kile lo niko Tuko se pela Yomo kope Oye binenga Avi de public Ebinga ka Bonsoir, bonjour chers internautes. Dépendant de l'heure à laquelle vous allez nous suivre, nous sommes bel et bien Nakati à Rissi, capitale à Moscou, na place vraiment au Babenga Kremlin, place Oyo Bakinoa, Topé européen, Soba Reva Rapenda, Koya, Ko Salamo, Tourisme, Topé Visite, na place Kremlin. Vraiment, Nakati à site Nazalinga mon côté. Lelo Nazalina invité Nanga Obrunio Soboyebi, Bolingara Mingi, les grands journalistes David Mombele, Naye Tokomekampe Kolobela. Donc arrivé né à la Katia Moscou s'occuper David Mombele azoki no robo ngunda na poto to ebite nyonso bozola nango tout à l'heure. Oui, bonjour David Mombele. Bonjour maman. Oui, ba fan nyonso bazola ndo sikona ebike baza très contente, peu très contente ya romona yo. Vraiment David Mombele, mais quand un peu qu'on s'est présenté, qui est David Mombele? Donc au salanini pour na bato ba ebiote. Merci, merci Nabino tout, bah gros bisous, merci Nabino Nyonso, David Mombele, simple chroniqueur, donc voilà. Simple chroniqueur? Chroniqueur. Chronifouat cité? Non, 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 chroniqueur. Chronifouat c'est place où on a monté. On a commenté, on a passé pour la chronifouat c'est à la place où, donc voilà.
Oui, vraiment, qui n'est David Mombela lobby, Anna Katia Rissi, Aza Kronifoua, c'était un seul opéra David Mombela, Anna raison, Mingi Tozele, Anna Katia à Moscou, à Tomoni Bangote, y a seul opéra David Mombela, mais quand même, Kolobela Bisso, bit, y a voyage, non, Anna Katia à Moscou, Ezanini, Ezala Kibongo, Kota la Coupe du Monde, Pessili, Tobite, ceux qui polingo, qui reboire en Gounda, Nangambou, y a Bela, Topé à Paris. Merci na question na yo bits nanga na Moscou c'est la première fois na komo na place toza oyo j'espère bon mona ba touriste basé belé ezane mona Champs-Élysées ezane mona ba bakanga ba photo na Tour Eiffel ezane mona statue de la liberté aux États-Unis donc ya bango pe ya Russie yango o pe bon mona na ba générique mingi ya Coupe du Monde ezaki place donc bozo mona ba générique mingi ta match zo betama ezaki na place en fait bits ya voyage nanga na Moscou ezalaki uniquement pour na FIFA et ça qui pour la Coupe du Monde. Donc on a hier qui pour la Coupe du Monde en tant que journaliste muto azo sala mupandi sango tant au événement moko ezana monde entier mobimba ezo senga biso ba journaliste to kende biro et mekai ko siéger batalaki muto ba ko ko tinda epo ya ko représenter site internet David Mombele bit na zer lukanzela potote poto moni mingi mi ba koni fuati ba ganga na Kinshasa ongai nani boy ongai kingani vraiment je suis désolé to kutela ka ngai nan de konanga David Mombele na kata Moscou to mona ki bango te na bité David Mombele mingi ba lo ba ke David Mombele depuis yo za na Maroc depuis po ya et sali moi depuis Coupe du Monde site ok de ba 15 jours déjà mais on l'aéroport ti ya Charles de Gaulle ti to so vol na 22h na kokai ko kima na kokwa ko tikala mais na sali continuité na ngana yi na kozongwa na nga bien na nga peza kaka Moscou Paris Casablanca donc ezala kite po na nini na yaki musala oyo nga na yebi na vie na yaki ko sala musala na sali musala na ngai et si li po na koloba question oyo lobi na nga par rapport ya ke mondial déjà sili pourquoi na ozonga te. Mais non, tout le monde a à la télévision, tout le monde a à la télé, visa oyo FIFA pesa ki biso, visa wana ezalaki visa ya le 4 juin jusqu'à le 4 juin jusqu'à le 15. Le 15 ezaki final. Alors le 15 juillet final. Mukonza mboko atali ke bon, tellement ba nationalité to kutani ebele. Ba continent nyon so toza awa. Ba star nyon so monde toza awa. Alobi ke na pesi bino 10 jours. Ya ko bongisa ba bagage na bino, ya mo ba fatigue, ko lala po tellement mboke zaki na ambiance makasi. Bo iti stade, bo bimi boke ba boite, bo bimi boke bo mboke zaki ya oningana. Donc 10 jours mo konza mboka pesa ki biso. Po so tali visa na biso, même Maradona, même Eto, même nani, même joueur nini. O mona biso nyon so, ba joueur nyon so monde. Ba zana macaron oyo. Macaron eza visa na biso. Visa FIFA, oui, ok. Ce qui a dit mieux que t'as mboka pour na makama mondial, selon Moussala na yo, a pesa ibiso ba makaron. Alors, 10 jours ba pesa kibiso, elaxi nini, elaxi ke foto bima, tobima Moscou, selon organisation ya FIFA, na ba konta mboka ou. Pour ba visa oyo, eza na compte ya ambassade ya Russie. Parce que ce temps na ba passeport na biso, tozaka na ba entrée ya Russie. Na kata o ba bete biso na ba aéroport. Mais non ke tozana ba visa na ba passeport. Pour visa na biso eza oyo. Alors, le 15 juillet, finale betami le 25 il fallait to bima mboko yo mais mo konza mboka lali alamuki alobite ndebo komisi mo konza mboka ta na oloba Poutine ilongonya penza na président Poutine grand prêtre Poutine abike ba noir nyonso na mindele nyonso na batu nyonso ba ki coupe du monde na tiki bino bovanda na mboka na nga na renouveler ba visa na bino ti na fin décembre donc ndé toza awa toza ti décembre mais ngai ta musu musale ko benga ngali susu quelque part. Il y a on a profité pe na occasion wana oui na profité na temps de mokonza mboka pesi biso en tout cas merci na temps ya biso sofa na ti décembre na ki ndepe mo ba sol de bandi na luka mo ba t-shirt mo ba Zara mo ba t-shirt mo ba H&M ezali donc voilà et pesa mo temps oyo moni ke tozo mo pepe mais pona ngunda ezamo passe. Oui ba kroni fuati babi niveau na binoza ate boki David Mombele babi
niveau la binoté à solo mère bondé depuis États-Unis aux oyoka vraiment n'est biko ça branché y a solo penda David Mombele ndenge ba lobara ba chronique fois tu tope ba chroniqueur ba message la na vie a rosengaka oh oh ya ya nani bobo ke la mo boy oh il était choko bo ke la mo boy n'habité David Mombele tia comme la Moscou ah ezale ki moi mondial y est abeta kini pour l'actualité na alors Koya awa ezaka ndenge mo bafeka bulo bakena mission de service bafeka bulo soki RTNC lio parazo ke ne coupe d'Afrique ba routine daye a obimisa ba frère na yete compagnie italika ka ba valeur na ye na niveau musala na ye ba bise yo kende donc ngana ye en tant que travailleur ndenge mo ko peka kana ba travailleur ya ba TV5 o web sa mundele mo TV5 ke journaliste mundele TV5 nana tindu awa camarade na yo ou bien patron na yo non asala na TV5 to mo ba journaliste nyo sa monde entier ba chaîne na minene na zo ba no ba chaîne noté ke e mo ezala ko ku rezo lenga caméra zo lenga ti biso nyo sotoza awa to isa ba compagnie mo tetindi biso ce qui compagnie na kotika kozwa batcha bata FIFA te ya ona remettre FIFA FIFA za organisation ko ngana makaya bute eza association moko ya ko ngana ma desoute o association non FIFA za organisation monde entier do o ezake ba pesinga ba bi ba reconnaître que oui oza journaliste international to pesio to kende donc voilà ya ona se retrouver mais ba journaliste basé belen Afrique au retour na ona o ba tina ni pourquoi ba misusu ba yakite donc voilà oui ndeti solo pena David Mombele Mombele coupe du monde le kilo lenge nini a la katia risque na risi topé to monaki kara yo moko eza la chroniqueur baganga onga la chroniqueur ya Suisse nga la chroniqueur ya Allemagne ya France to tike ko mona bangote onga la Kinshasa nga la zara danser onga soki na matadi na zara ndenge ni to tike ko mona bangote awa David Mombele na bitu soki Mombele na ki ko représenter ba chroniqueur fort ya Europe topé ba chroniqueur fort ya Kinshasa. Bon, merci pour la question. On a ça ngate ça FIFA. Question on est bien pour nous retourner en gros fédération FIFA. Surtout ni FIFA pourquoi bon soit qui kaka David Mombele. Parce que FIFA bah comment FIFA peut se confirmer. Mais oui, FIFA peut se confirmer. FIFA qu'on dit ma risque était jamais qu'on dit ma risque azo journaliste avant en Afrique. Ngape na vana en Afrique, na Maroc, mais azo journaliste moi vana na Congo ou bien na pays moko boye, alle ka transit na poto. Popo ya oya reçu. Faut le ka transit awa. Donc voilà. Donc et ça qui est obligé n'est les cas qui transite na Paris car c'est ceux qui baillent qui 5 6 batikali bakimit FIFA je perte c'est quoi ça la FIFA je perte Danis ba qui Moussa là il y a son père FIFA bon on va perdre pour la bakoni fois FIFA a boy na e qu'on soit perte parce que ça Angola té ah ils allent andaté ah ils allent Afrique du Sud té ah wa ils allent IRSS deuxième pays à puissance ya monde na mboka mais c'est Poutine place grand prêtre là ça donc bakoni qu'on soit risqué té batinda yo nan okenda na opeya mulayite na avion balé ki sao mamo transit na Europe pour billets so son billets na Kinshasa na al Italia bo le ka transit na Italie est-ce que ko ya Moscou encore so bo le ki na Air France bo le ka Paris est-ce que ko ya ba ba le la Paris voilà voilà un peu ça do FIFA linga ko diskete ya ngwana a tsa bon bo vanda otika professionnel na bino a mesa na ba avion a ke no représenter bo ki bo ki pena réponse ya Mombele bi FIFA boine aux risques FIFA tali kuna Maroc atini na ye David Mombele tali pe na Kinshasa tindi na journée djo kwa boy na ye o song na tindi entel boy ko kima solo penda toza désolé même makamo na olo ba vient na ngai les vient di vengele vient na ngai les vient di vengele ayebi makamo na olo ya solo les vient vengele ba bi les vient numéro 1 les vengele vient wana en tout cas coup de chapeau. Merci na masa na nga T10 to continuer na biso moment oui Mombele penda me kana ko ebisa biso il y a solo penda Mombele mais quand il s'est sorti au Monaco équipe belé y a Afrique le quoi bas Sénégal le quoi ba le quoi bas Sénégal le quoi appelé Maroc mboka oyo moko vanda katong ba longwa ki pourquoi pas au mec être au tata dans avion y a ba marocain bozong en dira moko ou bien au moni mo ba pays Afrique espoir et si liot yo ndi mika o sera ti oh mon penda coupe wana modèle les opé ça mais la tobité intention nos amis bon billet oyo ngana zana ba FIFA pesingai ba alors FIFA ba tant azo pesa biso ba visa oyo na ba journaliste biso to akina ba billet ya match ali boso ti na match asuka ya finale donc plaisir na ngezo zalake na ota la finale président Macron avandi mokonza mboko Poutine pas ali ba star nyo sa monde ba vandi biso soto poli biso nyo soto pola ki ozala ki wana mona ki Macron zo pola biso nyo soto poli plaisir esa bongo soko lobi contenu ya kifana zonga dabonga pena yaki na konta ba marocain ta na yaki te
na konta ba marocain ke presse ya ba marocain presse marocain ba ibisinga ke to tindi yo journaliste nga na journaliste internet donc na yaki na konta avec du public donc so ba marocain ba longwa ki na mondial ba zongi nga na zo continuer musana nga donc voilà. Il y a solo na boki réponse les grands journalistes de Mombele. Mombele question openda batu mingi baeba ngote. Rissi azara penda poto a, rissi azara poto akaramina Finlande, akaramina Norvège, Ukraine, Lettonie, Estonie, kokende kuna eza vraiment facile. Oh que na topé na train. Il y a un peu africain qui depuis Bayaki à Bakangami. Depuis qu'on participe à la Coupe du Monde, Bakangami. Donc, Il y a un peu de temps. Mais ngai ta mususu na okoma décembre ngote par rapport ya ba boulot par rapport ya ba par rapport ya Magichi Bui 12 étoiles wana te 17 sanga Magichi Bui 12 étoiles albi aozana besoin na deux fois 4 ozonga Magichi Bui Magichi Bui wana mère a parlé 12 étoiles oui ba mbote na mère des mères Magichi Bui babi ba onyo ba tiere liki na David Momele babi grand prêtre mère hein olali donc voilà ba tbalin ko zonga te ba noir ba linko zonga te yo ebisanga un sénégalais lukaka poto aye siko na mikili oyo azomona mboka na ye mboko yaza bakendaka Finland na makulu musuku ta vélo osobeta tout na vélo wana lokola ka ometi tout na quartier même bila ngambo kuna frontière ezate aibika muto azakanena koya ok ozobeta vélo ti ok sénégalais moni bakendaka Finland na makulu yangoyo amoni bakendaka Lituanie na makulu amoni bakendaka Norvège na makulu siko muta bongo ibisa zonga en plus babakse bango lisusu ti décembre kolia ofele métro ofele na konta mukonza mboka bis ofele donc en tout cas ceux qui africains a zongi na ba obaza a na coupe du monde ceux qui ba zongi c'est que nzamba touché mutema na bango ceux qui nzamba touché mutema na bango te banoko baza voilà babi tennis ingénieur tennis brolem babi sona mboka na Moscou Laura Poutine na baxe biso ba moi et belé donc tozala bino awa n'est-ce pas hein? Là je fais un big up na la belle choc depuis États-Unis bambote nao ya so penda David Mumbele yo moni ndenge nini lokola ba africain ba boy kozonga est-ce que ezali na ba condition ya malamu ko vivre ana kati ya Moscou bimba lwa Moscou eza pays mo pasi eza nga Schengen ba bi souffrance eza soki okoti awa msu roga na beta 20 ans pona mona France pasi na invité David Mumbele Moscou Russi mboko toza baboya baza premier pays ya Europe o baboya babito kokota na Schengen ti tokokota na Union européenne ti na Schengen na Union européenne Russi baboya yango mais mboko musu ba force ka bona mona banani ba roumain bazo force na makasi boke le biso mawa Grèce ndenge moko mais awa baboya na bango kokota na Schengen baboya kokota Union européenne baza grande puissance au monde na kata ba avion so moni mundela zo kumba noir mo zo kumba avion ko mona no pasité aza doublé aza réserve ba to mboko ba to kumba ba avion nyo so yo mona kawana ba riso no mona kawana baza ba poète na ndeya mukete do ba afrique so ba zongité e komi ya ona no ba ke nzamba touché mitema na bango po ba zo avion ba zonga mais so nzamba touché mitema na bango te nga na sandeni nga pe mukonza mboko te siko nga zo sanga plaisir nga na yo to telemi liboso ya ndaku ya mukonza mboko yo est-ce que yo ko zo tant que o ya sala l'émission liboso ya ndaku ya Poutine talanda ko mukonza mboka yango papa lati sa bango
malembe soto zaina kin kota jlm bevena mukamate ya kota kutu kin kota kutu kongote tsaba peinyo sur afrique est-ce que okoyiko ya ko sala émission na liboso anda ko mukonza mboka place to telemi jamais à aucun bagarde ne ba vandi bazali oso comprendre donc oso nga africain po bazonga afrique wane ko makama nzambe a toucher mitema na bango ya solo pena balandi ya avec du public comme pour ça na moke moke na suka émission na bino auto ya mec bino ya bino bolinga mingi mombele David mombele ah les grands journalistes wa ndimira ye moko représenter ba konifwa tu te peux ba chroniqueur nyon c'est Europe na Kinshasa ana kati ya FIFA ya solo pena ba mbote eh na blessing mulamba pe faila mulamba Francis Mateta mobali ya blondine fataki na kati ya Paris ya bino ya ngwana maman omoni tango masalanga T10 aibsanga mukomo ko ingénieur T10 aibsanga mona Moscou yeu ana prêtre yeu vraiment son ngoya tanga Moscovie non pe sabino otulinga lo moko est-ce que na Moscou mutako vivre oh ba boutique nyuso ya bilamba ya baligal tout na moni ya ngwawa siko tango na otambola na ba metro na bango na ba bus na ba train na bango na otu na ba vio bazwa ki idée ya ko sala théâtre ya Moscovite wana ki mwana pota Moscou zongi kini na ba mali ya banini ba vio na basaki ba ndokyo bi ba demo Koko sali mboka batu boye. Babi vie chaba, les grands moscovites. Omoni vie wana aya ne kutu mboko yote. Natuni nabi, est-ce que aya mboko yote? Babi naba mona ya wate. Bapesa ya kutu visa mboko yote. Mboko yote, bana classe baza awa. Plaisir yote salanga na wasa l'émission mongo na université Lumumba. Lumumba ka oya biso, héros national. Azana université ya mounene basala na mboko yote. Ba africain nyo so batanga ka. Koya kotanga na Moscou, classe ki toko. Ba condition qui toko par rapport ya ba investir monsieur en Afrique. Ce que condition bisonde to ya ki bo ndenge ngana yo to telemi libanda ya ndako mukonza mboka oyo. Na ko benga oyo za ba benga ba evre. O papa chéri alo baka ba evre fe lo baka na place fe alo baka ba evre. Kasi ba musalele kama lo ba ne. Ngo ya ngoyo te ba evre ngo ya ngoyo. Te nzu se langa na matanga moko bo bien na day mutu moyo kese moko ba kufa kinaya. Ngana ko ya te ngana wasala makamu ya monde. Na lataki drapo lelo kana lati t-shirt apamba lelo na lati t-shirt banda na yaki mondial ba match nyonso na okota partout na zo tambola na lataka drapo a Congo yo pozo lataka drapo a Congo na nzoto ba varese ka ya Congo na nzoto pona nini Congo ye coupe du monde te meto zo pesa ngwe lengi na mboka where from po awa ka anglais na anglais where from o Congo where Congo Congo ba palpiter bise muke muke to le kabe voilà siko pe na yeko comprendre logo moko ba photo nde to mona ba musicien na biso ki place mo ba kangane ba photo ezala ka te po za star te eza po na star te eza po posona eta mususu couleur ba moni ngote tande to za banda to lungwe na yo kuna to kitina metro tito koma o kangi kombe de photo na ba ta ba ba 200 voilà ozo kanga ba photo mingi po ba mona aza journaliste ah ya mboka nini Congo to lataki drapeau ya Congo biso za bato fo bo ke biso ba flair ce qui peut gouvernement za mutema malamu akoyo osale langa na lobi na compte nanga akosale langa munima ya munene na victoire pona nini na lati charge ya Congo na coupe du monde ozo comprendre na ko bundela famille nanga te ni bana nanga ni mwasi nanga non papa emba kuno basaleli ete basela David Mombe mais sikoyo papa emba so basaleli ete papa emba de akenda kingana na kufite ozo comprendre babi na Congo ba eba mutuka so ki akufi sikoyo mondial et sili biso tozo continue mo muke donc voilà un peu ça ya solo penda to komi penda na mo suka emission na biso to sikal penda mo tuna ya suka oyo to ko tuna David Mombele ba mbote mingi na ma petite Margot Langu ba bezo manke nga mabeba chibiste nyoso ya solo penda David Mombele visa o tozo ki biso nyoso ezaki ya 25 jours 15 jours na compte ya FIFA pe 10 jours oyo mokonza mboka Poutine na pesa ki kasi tolali tolamuki ba bi grand prêtre Poutine na lobby ndenge zawana ba o nyoso ba yake za africain ba européen ba ko participer na coupe du monde ba pesa bon ba séjour ti na fin 2018 ya so pe na nouvelle wana hein o bisi to ganga na ndako ya mbanyo o ba président to luka ya boeti nga kuna eba ki esma beti na oya koto na ebi ke Moscou beta bat na banzela biso to kam sana nga moko peke tale bela mindele oyo nde mindele nyoso ba yepe ba okanga ba photo wapi tozali boso papa tozo sala émission liboso ya lupangu ya mokonzi ya mboka place to tele mingana yo bambila na eba za ba kuko bi mapesi koyo ba lie biso vie baby magichibu ya zanginga bana pe bazanginga mais mokonza mboka ba konza mboko e photo za mwana mukili bangoyo
à comprendre population que population est élinguée ça les change na peuple mususu ya monde à tous les peuples bolobi nini ba visa na bozo si la bi bo renouveler parce que David Mumbele kosi na Yuda pe ayaki banyeti biso biloko ti décembre donc voilà ça ba mususu ba bi David Yuzo sepela au quand ça Congo mutezu coupe du monde tiens nga na sepela na compte abana na diembeli na se abana bana ba français na diembeli te di sa bi papa to diembeli kana sima bana bana ba ba français ba botama kuna nga na diembeli na sima bana na zo kumisa France biso to bi misa énergie pour France azo coupe toujours pour la mboula maman yo za la pour la mukolo wana na nga mboula toujours pour la mboula Macron zo lenga na kati Macron zo lenga biso nyoso to zo yemba allez le blé te di sa bi ke le lot zo zo plan oyo metangu naba ko obisko elo esalinga plaisir naba kolomboka oyo naba kolomboko ba sepeli ndenge Russie ani ni France azu coupe sikonga na tuni munda ba monga bi ah ndeni binu bo sepeli binu ba equipe de 19 coupe longo binu bo ganza coupe du monde habite biso to sepana ba compte mi bali président na biso ko mi pire Poutine ko mi pire Macron Poutine ko mi pire Macron j'ai ko motamo la bonne monde deuxième drapeau na bango na ya France couleur moko me ya bango za na sans ko lala o munne makamngo eki siko ngai natali oh équipe na ko chapoa équipe na zo mukana na Maroc balungwe na bango ah baza pe ba arab balungwa ben Sénégal alongwe na na changer na comme nigérien nigérien balungwe balungwe na longwe mbalamu natali oh équipe ni ko djembela natali Belgique ah ba Belgique de ba noko ne ba solo na biso foti to okemba bweza pona ba noko kasi na sacrifier bango na sacrifier bango na bi France zoa po na sima bana na ko benda mwe loko nzoto na sima bana na sima momi ah magichibu merci en tout cas merci à supporter hôtel langa banda na yaki merci vraiment merci maman na zo bosa na bag te bag ezo zalande fabrica sa zala ka so zo yemba bag ka bwe donc voilà un peu ça sona ko bwa ka mwa batuna nga oui j'ai émission na siko zoa siko yo japonais oyo ayoko kanga photo ayoko kanga photo na te sala nga micro na na tinde ayo kanga photo alinga loba oui loba spasiba so хорошо привет Skrize privet. OK. Bon sentir hein. Sigoyo, c'est là mi cause pendant nga toza émission. Sigoyo, tala ba ye famille mubimba. Tedis la kisa bango bazo ya kokanga photo nana zo benga bango mutu mutu zo benga bango te ezani makambu mutu zo benga bango mwindu makambu tango zo benda bango place na komprenda ba misisa miso ko sa biso ba star te ngape na star te dis pas star vena ngai le 20 di vengele pe ba bi le vie viengele muta kanga moscou mo bimba ya pa de mon vie viengele ba bi vie mo kai boso na ba petit na ye ya so penda o bwaka na yo na se plein na compte David Peter Tembo ya Willette Jokwa ya Gelor Bosunja moi la litonche à solo na France na petit no bambote ya solo penda to komi penda na suka émission na biso moi message ni ko lancer na ba diaspora ni so bazali ko lando to pe bambote ko pesa na ba onyo so balinga amour nana ndimaka ke président Poutine a ko ke kutana président ya États-Unis na Finlande wana biso to za ba bamba osa réunion kuna biso to na mbuka na yatiki biso nana ndimaka ke Macron le pire mutu na kati ndenga na pire na T10 nena pire na kokorumba to za mpemba masananga nana ndimaka ke président Macron a ko ko ma pire nani Poutine mutu mwa ndimaka te ya ona sayina ba congolais to za la ka na amour est bien ko za na jalousie soko sali loko moko eleki yo pe loko betanye loko li kolonenga na coupe du monde oyo si fa ko tinga na kati machine na ye. Donc chaque coupe du monde a soyeba kena neboye na neboye et ça souvenir pour na matin. Le lobby l'aime souvent roquer dans nos fesses pas. Le beaucoup kende bilo bozela ce qui brasa payé. Beaucoup kende bilo pe ba bien on y fait soyez fesses pas. Bokena bino on se comprend et ça la jalousie na yo ba te ça jalousie de nipo FIFA et ça camarade na ote. Ça jalousie na muto FIFA ebi. FIFA comment na FIFA ne kona yo te be camarade na ote o ça jalousie muto FIFA pesier. Plan à yann zotoke, qui est des salam à solo. En tout cas, on a beau que tabatou ko parle. Oui, pas de problème. On a vivre tel hôtel. Moi, Mbokabana, et Senga. N'a pas à moi battu pour Nazamamba ou na Western. Merci à Magichi Boui, 12 étoiles FIFA. Merde, n'a changé que combo à commis FIFA pour. Babi, madame Magichi Boui à FIFA. Rappelez-vous, on est toujours là, il a senti. Hein, madame. Hein, la Leli. Babi, on peut nous appeler. C'est une française, hein, besoin qui coupe. Il y a son pénal à Lingui. Hein, attends lundi, mardi, n'a pas à Moulongo na Western.
Merci na masananga Guillaume Mpuya, merci de susu na vienanga Levier di Vengele, merci na masananga T10 ingénieur T10, merci de susu na bosante na HPRedo, HPRedo, masolo na ebisa ki yango yo, Junior Bukasa na kati to na mboka na bino, en tout cas botika biso te cheke Luketa, merci à Troll susu na Pegi, Kachama, place Azali, Wadol, merci na yo le susu na bosanite Audrey, Penaf place Azali, merci de sous na président Marcel Amieto, la venanga Gilles Malé wa place Azali, Koko Rumba International, en tout cas, bana Maroc, Nayaki Kaka Moussala, na Silisi Moussala, na lingana kanga valise, na banit peko kanga nangai, mokonza mboka Poutine, talaka grand prêtre abike, bo vendati décembre, na fungole sous valise, na fou, tedi sa bisinga, fungola valise, Papa, maman, on va dans la porte en Afrique, dans les États-Unis, wapi. On a besoin de attendre à Moscou. Classe à Kito Kozali, la condition est bien. À vivre dans le climat est bien. Tel à Moscou, climat, on a la glace. Abenga biso, na limero, abenga ngate, mais abenga na limero oyo. A ozo contact directement, mouta ou tout ça, na université. Makambu kitoko donc ezali plus ndebiso to baka 00 mais bon ba tsaka pe plus 79 77 67 97 060 na bandeli susu plus 79 77 67 97 060 wana ba ozoa ingénieur azan de konabino T10 azan ancien mboko yo yemtu asala ka masolo ba ko komisa ba ko étudiant noir ba ko komisa mwana non na classe a koya ko tanga na ina ba condition bien ke ba ko tina mwana ba université mususu ba ngungi ba osoyé na ba kintse kwa mwana ko konda merci le susu merci na yo pe le susu donc to kuta tout à l'heure merci oui merci beaucoup vraiment la suisse Didier Masuki mobala mande fo pembe. La différence dans la différence. Votre meilleur jeune de formation.